Mbote na bandeko balandi nyonso baye banso balandaka Kongo Alenga mwana Mfumu Kimbangu. Nzambe apambola bino baye banso bakozwa ngonga ya koyoka audio oyo na nzela to na ndako to epai na epai na motuka. Ya solo baye banso ekokutamela bango kimia Nzambe ezala kati na mabota na bino. Bandeko ezali ngai naye kosala audio oyo mpo te boyebi eke lobi eutaki koleka le 28 avril ezalaki mokolo oyo CCDP oyo ekambami na colonel Odombo, boyebi eke bakizaki to bafundaki bango na ambassade ya Rwanda, donc tokoki koloba Rwanda pamba te ambassade ezali ko representer pays kati na ba mboka ya bapaya. Ndenge biso tozali awa tozali na diaspora, donc soki likambo ba pays ba ambassade na biso yango ezali ko representer biso. Donc soki ambassade ya Rwanda oyo efundaki CCDP na tribunal ya Paris, boyebaka yango ezali Rwanda mutu efundi CCDP. Bandeko na nga, merci nanu na bandeko ba congolais ba congolaise oyo bayaki massivement ebele pona ko appuyer pe ko kozala present pona ko soutenir ndeko na biso colonel Odombo pe na bandeko ya, ya CCDP. Nzambe apambola bino ndenge bozalaki ebele, tomoni bilili ya solo. Tozali na bamboka, boyebi ke tozali na confinement, bato na bato tozali toujours kozala na keba keba ndenge tozali libanda libanda, kasi na molimo tozali toujours ensemble. Bandeko na ngai, boyebi ke ya solo makambo nyonso eleki eleki malamu, tomonaki ndenge eleki, kasi colonel Odombo abimaki te to bandeko ya CCDP mpe babimi te mpo baexplike nini oyo elekelaki bango na kati ya tribunal oyo bango bakendaki. Na ngonga oyo tozali koyebisa bino kuna na mboka na biso la Republique democratique du Congo ezali kokende malamu te. Bandeko na biso kaka ya Est kuna bazali toujours kokufa, bazali koboma bango, mais kasi ba jeunes ebele batelemi pona koloba ke ya solo bango pe bakozonga lisusu classe te, bazali kozela President Felix aya na kati ya Est kuna na Kivu po te ye alakaki bango ye akokufa mpo na likambo oyo etali Kivu mpe likambo oyo etali Est kuna. Basoda ya Monusco bakomi kobeta bato, tomoni na bilili biso nyonso esali mpasi. Basoda ya Monusco bazali kobeta chauffeur boko, bandeko esali bato mpasi. Boyebi eke Monusco ezali basoda oyo bazali ya ba pays par-ci par-là. Biso epai na biso na Congo, Monusco etinda plus mingi basoda oyo tobengi ya ba Pakistanais pe ya ba Indiens bazali epai na biso na ba pays mosusu ya Afrique. Ndenge tozali koyebisa bino boye, bandeko ya Monusco wana ba ya solo Monusco arme, donc toloba armee ya Monusco bakomi kobota na ba mama mingi ba jeune fille oyo ya biso ekolo na biso. Donc dans 10 à 20 ans tokomona bana ebele bakobima kuna ya ba ya bilongi ya ba pakistanais, ya ba indiens, ya ba senegalais, ya ba ekolo mingi ya Afrique. Donc mboka ya Congo bandeko na ngai toyebi te tokokoma kaka neti Etats-Unis, donc toza so na choix te, tokokoma toyebi te soki tokozala ndenge nini, pamba te bandeko nazali koyeba te ndenge nini tokoki koloba nango, pamba te biso moko ba congolais tozali vraiment peuple moko toyebi ndenge tokoki ko koloba na ndenge na biso te, pamba te ezali pasi. Bandeko ya Kinshasa bazali komela ba masanga, kosala ba ambiance, bango bazali kotelema te, kasi bango bazali kotelemela ba politiciens. Bazali toujours kaka na sima ya ba politiciens. Au lieu que batelemela mabele na bango basala soulevement populaire mpo balongwa na pasi oyo bazali nango na mboka Congo, pamba te soki na ba interieur makambo ezali kotambola te, toyebaka yango mpe na capitale makambo ekotambola te. Na Kivu kuna makambo ezali kobeba, na Bas Congo pasi, na Mbuji-Mayi Kananga bato bazali kokima komata ba ngomba, na Lubumbashi kala mingi te na Katanga guerre ezali ko koya kuna makasi, ko clater pardon, donc na, na cote ya, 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 ya Equateur kuna bandeko moyen te, pasi kaka Bandundu pe pasi. Kinshasa toyebi te tokosuka wapi. Awa na diaspora bandeko ya CCDP oyo bazwi relève ya Apareco pamba te boyebi ke nkondo papa Honore Ngwanda Nzamboko Atumba ye aza susu na biso te. Ya solo mouvement nyonso soki president leader akeyi, ya solo mouvement wana etikalaka ekozala lisusu makasi te. Bandeko na ngai, yango omoni CCDP oyo ya colonel Odon Mbo il faut ko appuyer bango pamba te resistance ekufa te, ezala toujours na ndenge ya makasi. Soki resistance ekufi, Congo pe ekeyi. Ya solo colonel Odon Mbo Nzambe apambola yo na mouvement na yo CCDP, mbote na Bobo Kongo pe bandeko nionso ya CCDP, bo continuer lutte ya combat bozali kosala pamba te ezali ndenge wana. Bandeko ba congolais tomipesa na mboka na biso mboka ya Congo, tolingana, ba mouvement nionso ezali na diaspora Tant que tokozala na bomoko te ekozala pasi. Oyo kuna aza kowelela boye, oyo kuna aza kowelela ya solo ba ndeko toyebaka yango mboka moko te esikolama na ba mouvement ebele. Nayebi te boyebisa nga mboka nini oyo basikola yango na ba mouvement ebele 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 ezalaka te. Tosala makasi ba congolais ya diaspora tolingana ba congolais ya ba mouvement nionso tokoma bomoko bino moko botala deuxième republique bato ya mapinga nionso oyo bakima bazali awa na diaspora mingi bakokaka lisusu koloba te bavanda na bango mingi pe bakoma koloba kasi ya solo basalaka pe ba action ya malunga te yango ezolakisaka ya solo nous sommes faibles Biso ba congolais to biso tozali kotelema meme na kati ya betando oyo tozali koloba na ba radio pe ba ba youtube pe partout partout kasi biso na biso bapanzi sango ba congolais tozali kobenda na singa jalousie ezali makasi kimotema mabe ezali na biso ba congolais Tolongola motema mabe, colonel Odon Mbo azali congolais, colonel Odon Mbo azali mwana mboka azali resistant, soki yo pe ozali resistant yaka bosangana boyokana na bandeko pe ya CCDP boyokana pona likambo etali mboka pona kosikola mboka pamba te bandeko na ngai boyebaka yango ke ba rwandais bazali determine pona likambo ya Congo balingi penza ya solo ba recuperer Congo na ndenge penza ya kimia po ba konza biso penza ti na suka. Tozali peuple oyo biso moko lelo soki totelemi te ni ba occidentaux bakoya kotelemisa biso ni monusco pamba te monusco ayaka pona ba interet, monusco ayaka wana te pona makambo oyo ya bino. Armee rwandaise pardon armee ya ba kenyen ezali koya. Na mboka ya Congo est ce que bakoya penza kosikola mboka? Bazali koya pona ba interet te? Tomituna question wana, tosepela kaka te ah ba Kenya ba armee ya ba Kenya ezali koya tozali kosepela est ce que bango bazali koya pona ba interet o bazali koya pona koya kobikisa bana ya Congo? Bandeko toyebaka yango Monusco ezali na plus de 20.000 soda kasi basala biso eloko te bazali pe kaka wana Bongo tango ba kenien bakoya bakosala nini? Ba ndeko president Felix ya solo bazali kozela yo na mboka ya Kivu na est yo ozali garant de la nation ba ndeko nioso tout toyebaka yango mboka soki ozali kotambola malamu te ozala moto ya udps ozala moto ya, ya parti nini oyo azali president biso tokotelemela ye. Tokotelemela ye parce que ye moto azali garant de la nation. Tokotelemela ye mpo mboka ezali kotambola malamu te. Soki yo omoni ke batongi immeuble moko to batongi basali nzela moko mais bandeko no bakufi 100 millions sikoyo toloba tokumisa nzela oyo to tolela bandeko na biso bazali kokufa. Bandeko toyebaka yango ke mboka moko te bazali kotonga yango ke kote mosusu bazali koboma bato ezalaka malamu te. Nzambe apambola bino ezalaki ya bino ndeko Kongo Alenga mwana ya Mfumu Kimbangu botikala malamu tokutani bongo mbala ya sima ba ndeko ya CCDP mbote na Colonel Odon Mbo courage courage bo continuer lutte la lutte continue en tout cas Nzambe apambola ba resistants pe apambola CCDP mobimba na president ya CCDP Colonel Odon Mbo matondo mingi ezalaki ya bino ndeko. Kongo Alenga mwana ya Mfumu Kimbangu. Bo s'abonner na Kongo Alenga TV. Matondo.